Lelo na sika lelo na sika mikolo ya boye bloqué bloqué kuna ma bloqué toke bloqué kuna eh ona ya mipanzi. Bonjour à toutes les internets, mbote esika ezwami bino baye nyonso bomesana kolanda biso vraiment wa bino marakuja la métisse noire veut dire mwasi ya mokuse na makambo ya milai, la reine de YouTube est là vraiment. Merci à toi mon boss Papi Mokoto depuis France, président Bana Matunge, et merci na balandi na biso nyonso bomesana kolanda biso vraiment wa bino marakuja ka ndenge amesana kosepelisa bino na émission na bino ya musique. Voilà, merci à toi Pierrot Malanda mokonzi ba terroriste babi yo nde jusque là mutu moko te a remplacer yo. Merci vraiment na bino so, merci na bapel na bino, merci na ba remarque, merci pour na ba félicitations toza wana vraiment na banda les scopes ezwami biso pour na émission na bino ya musique na star na bino ya munene oyo boyebi ye na kombo ya Kirikiri Papa Liputa, na vrai nom na ye abengami na Maïs Eboa. Maïs Eboa, bonjour Maïs Eboa, Kirikiri Papa Liputa, bonjour. Ouais, bonjour, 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 bonjour. Salut, bonjour dans le monde entier. Bonjour dans le monde entier. Salut, mbote na bino nyonso quoi. Sorboye yo Papa Liputa, l'homme de Kiri. Ngaye. Ok, merci Papa Liputa Kiri, Maïs Eboa. Merci vraiment na ndenge ondimi koyamba biso et puis na répondre pe na invitation na biso. Voilà. Papa Liputa Kiri Kiri, bonne santé. Ouais, santé en forme, santé kitoko na ngolo Nzambe. Talaka bakete lo famando arme lourde fodo en forme ngai kitoko. Ok, kitoko nyonso kitoko, boni makambo ezokende nini? Mama ezo fonctionner bien. Mama eke kitoko na ngolo ya Nzambe quoi. Mama kitoko. Le son moni rekema film bakete lo famando. Asabu na ngolo Nzambe quoi forme. Cool, mamu kitoko. Ok, merci Papa Liputa Kiri Kiri, nyonso kitoko. Babi, abonnez-vous massivement, hein, pas plus, pas moins, juste, juste les amis TV, abonnez-vous massivement, vous allez de suite, boyenga yenga te, hein, ah, pendo ko ba film kitoko, émission ya musique, ya politique, ba gag, ba série télévisée, kaka awa na les amis TV. Merci à toi Josiane Diwenge, moi ça me bona Belgique, hein, ah, penda tozana Papa Kiri Kiri, Papa Kiri Kiri, Papa Liputa, oyo esali yo makasi, toyebi ke osala ba clip na ba musicien ebele ebele, oyo ememe biso a ya makasi vraiment, oyo tomoni ezoningisaki na minute oyo epa Innocent Balume, toloba ndenge nini oza musicien na ye ou comment? Salinga aza artiste comédien humoriste, salinga gagiste ndenge tolobaka, salinga gagiste naza artiste comédien. Sadi soki comédie na ngai te, soki comédie te ki jeu na ngai te, mais na pe na relation mosusu na bango te. Sadi soki bango baproche nga mpona makambo ezalaka mpona juste comédie. Sadi ngolu grâce yaka na comédie. Soki comédie te, mais nandimi te nge eza mobulu. Ok, merci Kirikiri Papa Liputa. Donc yo comédie na yo yango ebenda ko pa misto loba sikoyo okomi na groupe ya Innocent malgré ki comédie na yo oza maintenant wapi? Na groupe ya Innocent autour oza kaka azwaki yo po bo tourner ka clip. Ça dinga na solliciter eza ka cop, eza cop yaki. Ya cop relation nde yaka na sima ya musala. Bon, je ne pense pas ce qui bosali mutu ma bengo pona musala solliciter to na musala to aider. Ça dit moi loko bimaka. So loko bimi relation be sala maka. Ba numéro téléphone pesa maka ko bengama et surtout jeune leader yaza na mouvement. Un moment tour ezalaka, un moment ndule spectacle ezalaka. Donc relation salami à partir ya musala. Ça dit musala bete mais relation benge salamati. Ok, merci vraiment. Merci na balandi na biso. J'espère que toujours na Angela vraiment très bien ok non kitoko. Pas plus pas moi babi juste juste les amis TV. Abonnez-vous vraiment hein. Héritier hein, moi Mukasa cameraman na Boga grâce na yene tozo bilili kitoko ba son kitoko. Abonnez-vous massivement. Boyenga yenga te bo zapper zapper te kaka na les amis TV nde bokozwa ba biloko ya boye ya, ya Kiri Kiri vraiment. Kiri Kiri Papa Liputa olobi yo oza artiste artiste comédien osalaka ba comédie na yo yango bazwa kona ba musicien tout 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 tout. Olobi ke yo oza mpona ye te, azwaki oka justement po bobina na ye na clip wana. Salut. Oui. Salut nga na comédien. Salut na comédien na se mutu te. Ekelenge kutu bato mosusu babule lokola. Nasalaka video moko kala ya Robino Mundibu. Ya Robino video na pe ya likolo, ya likolo. Nasalaka video wana mpo na esprit créativité trop, na créaka. Na fait na parler na ye na tournage ya bagag. Na mobikisi na parler ka, ah, na bali ya Nzambe ya la, na pesa ba pe mbote ba master. Tozali na tournage. Nzembo na tema na olinga obe mingi ya nzembo ya Robino okomatanga. Nasali mwa video na na tshombo ba filmer koma donc esala makambo kosakana te. Robino na tshombo basala gramme na ye donc donc esambwaka fort. Epesa makambo fort eloko wana. Esalaka, ecréaka mpe relation na Robino. Sololaka banimero ya telefone mpe yali faye kuna nazala na clip oyo ya Robino, obimisa mpe ya clip oyo. Mais na comprendre ete créer randoka polémique mpo nini? C'est-à-dire Innocent aza Innocent azo ekota Fally, ekote ya Ferre, Fally aza kote ya Robino. Robino. Or yango te, ngai naza comédien, naza ya mutu te. C'est-à-dire so bapolémique na bango ya baartiste musicien, so esengi ke scénario esengi Papa Liputa apesa makambo na ye, esa eloko te. Rando na bino, so bapolémique na bango, ngai naza wana te. Sadi ngai na odefendre ngai kikope na ngai ya kisorbo, kikope na ngai ya maboke oyo babinga zo maboke. Sadi na gagiste ndenge tolobaka, ngai na simple humoriste. Donc so esenge, bon, fale esengaka bongo barando wana, ngai naza wana te. En plus ngai alingaka mpe guerre. Omoni, guerre esalaka bien na monde ya misike ya biso lelo, esalaka bien. Mais bato nde baomema bango na ndenge ya polémique mwa mabe. Sali Innocent bike likapa vie na ye, likapa bike Innocent mpeti na ye, baza déjà bongo. Oyo aza na Fox, oyo aza na Fox, bato nde baomema bona babowara, baomema bona baketinos, baomema bona babilibritio. Or eza yango te. Ozomona baka baartiste Fox contre Fox G, ngai na olinga yango esala bien, mais te bandi koswani yango. Sali nanga bakotikala makambo wana. Or ngai nazalanga comédien. Sikoyo toloba Kirikiri, yo oza no comédien, osalaki clip na Robino, oyo kosala mpe na Innocent. Or bango baza ya kokaba na minute oyo. Soki Robino abengi yo mpona clip na, j'espère, nayebi te soki okokende, soki okende. Oki te, na bifene tourne clip na ye. Sikoyo ezosimba te. Nga wana ezalaka clip te. Wana yaki nasalaki video mo na Tshombo, azobina eya be partout, panza na fort, naobina nzembo na ye okoma tanga bato bakango babwako nde ezalaka etamboli ye pamona yango. À partir wana mpe créa mpe relation nga na ye, tosololaka mpe bien na ba WhatsApp. To na minute oyo babengo mpona clip, sikoyo yo mpona yo répondre bango oui ou non, ou bien baboyi mpo parce que yo bina Innocent? Yango wana mpe créé bongo masolo eza ya pepe nde tokende. Toloba ebomeli okop. Nga nazala comédien, ero bomela mpe kope te, parce que nauti nobeta na rogaroga libanda, rogaroga congolais te, ah, Brazzaville. Donc ebomenge cope te. Namoni kaka normal, ngai nakamwi oyo kaka parce que yango moni bacongolais, monde na biso art tomo limité moke, mponi tomarche mingi na bapolémique, tomarche mingi lokwa ye. Namoni ye wana, a naza comédien, peut-être parti naka omoni moke wana ekopesa mpe elengi na clip. Mosu alinga amona règle mafili bakete luvambandu sorbo Papa Liputa ndenge mosu abinaka, ozomona batali be plan mwa de personne bakotala be plan. Inga alingaka parti wana, omona te prévoir clip ya Innocent Bichon leader, omonake baparti nanga mingi mingi babano na bacombo bakatika mingi bakote wana, kote bamonaka ye mosu parti yango alinga mingi yango oyo, ozomona preuve wana asali de clip, abeti deni remix, asalaki, azongisi suka parti wana. Donc ocomprendre ke eza parti mwa makambo ebatisaki mpe mwa munga moke na songo, ebakisaka munga moke. Alors ngai naza comédien, bati komema ngai na bapolémique, naza ya motu te. Opesi makambo, ngai napesi makambo, opesi makambo liputa reke mafili baketu famandu charge bacomédien ebimi. Ok, merci Papa Liputa Kiri Kiri. Merci vraiment. Abonnez-vous massivement dans Les Amis TV. Vous allez dessus te makamba boye. Vous en wapi soki na Les Amis TV te vraiment avec Papa Kiri Kiri. Papa Liputa, na yoki yoki bato musu bazolo baloba, les gens dit kande ezalaka kaka balobi ke obini ofele pa Innocent, ozwi eloko tolandi ka succès ya Innocent, okoloba nini mpona? Je ne pense pas. Nayebi te soki na mikosi. Avant son oyebima, Innocent bando obeta bason na ye. Maintenant abeta son ya boye te. C'est-à-dire soki nga na liboso wana. Esimba nango, mais na niveau te. C'est-à-dire soki nga na approche ye, na oyeba nde nini abeti son oyo esimba makasi boye, na oyeba place arepeta wapi, na oyeba jour ya tournage ya clip oyo wapi, na oyeba makambo nde ndenge nini. Yo na ye naluka moninga, yo moto olukaki. Moni siko question de fe botuna nde yango wana. Nga naza rege mafili bakete luvamando arme lourde vaudou 555 wana code nkolo eya nini. Innocent clair, so olandi ba interview to Innocent sala bien clair, bato nyonso bo wana Papa Liputa soki ye wapi, soki ndeni obulaki eloko wana, so apesi makambo esala bien. Abibino botala YouTube te, abina remaka biso bacongolais tosinteresa makasi ya YouTube te. Abinga natalaki na boni na biloko na ye liputa wana na façon d'être azayelaka, poso otala bastyle de jeu nanga, bagag nanga yaka beaucoup mingi, mpe bastyle de danse naza souple moko lokola mai kolanda masi te. C'est-à-dire amonaka amonaka babiloko, amonaki bafeeling, ataliki te oyo je kosala bien nde approche nga. Nga nayebi ye, nayebi ye jeune leader, mais nayebi makambo ne te. Tozala no clair. Et en plus, pour la deuxième, pour la clôture la question oyo, je ne pense pas que motoki ya moto ekobima ya pamba, nayebi te. Même Bible, combien moto olia na motoki na ye. Vraiment. Donc clip wana soki botalango bien, tosala yango na nini, na tosala yango eyaki dimanche, moi makasi esalama, moi moi na nini, na oyo nini, na matonge nini. Couloir. Oshwe. Oshwe. Tosala na Oshwe na moi ya makasi, babayaki plein parce que otali na po libumu eza déjà caché na nga na liputo, najoua nango partout. So otala libumu na liputo ebima, moi makasi, yebika clip ndenge ezalaka na bacoupe banini, talaka mituki ebimaki kosakana te. Je ne pense pas ezalaki ofele, ezalaki mosala mpe na respect na ye azala nango. Ntango aluki ngai, eza na masolo déjà la. Donc soki ndenge nalukaki ye mosu, nakoluka succès yo mona ye biso te, ndakisa aki na se par rapport à son oyo. Toloba ke yo kobina na clip ya Innocent, yango esali ke clip wana Eza bongo te. ebetama. Na corriger nanga te. Otoloba nini? Olobi ke okende mpo ozwa succès yango te. Bon, soki otali siko son wa fe bima, Innocent aki likolo boye te par rapport à son oyo. So ezalaki ke son ndenge ebeti ye mosuku, nazalaki te, nakoluke mpo na deuxième son natiata makambo, namonisa ata face mpo alikolo mikolo. Sikoyo son oyo ekuti ye, son oyo afe bima ayaki mwana se par rapport à oyo. Donc cela veut dire ye ezalaki affaire ye mpe aprochaki, abukanaki to abi te na besoin rekema film baketre fois mando oyo masolo ebe esalamaki nde nayaki tio na basaka production, toplanifie programme, mosala esalami. Ok, merci papa Liputa. Toyoki yo kolobaki Innocent aza likolo, aza likolo par rapport à banani? Innocent, tondimaka moni to bacongolais, naza na sentiment te ya kolobaka Innocent aza likolo par rapport na nga. Aza comédien, naza comédien na ye te. Zali nga aliaka na kwe na nga, nabimaka mpe na kwe na nga, soki yango na voyageaka na kwe na nga. Zali to tobi likolo, totala, tolongola soki papa Liputa alaki te na clip yango po nasala lokwa papa Liputa ala te. Oyo nasala soko lokwa o mais eba wana soko bo mpona na de style so naki mais nde naza boye. Sono mona yo momo efi na actualité, toza clair. J'ai leader, moi ça va. Sikoyo Donc Innocent ça va par rapport à bino nyonso, papa Liputa? Pour le moment, pour le moment, parce que nani tala kaka. Yo mpe bafuta yo. Parce que otya nani yo te, yo luka moko bakisa. Te, ngai te, ngai natuni kaka parce que yo nde oza pembeni, olobiki aza likolo. Donc ngai naza na moya kobakisa te, ngai aza kaka mituna eza yanga e baréponse. Tozela na mso ya Wilo Ngomba oyo natuna na Wilo Ngomba, mso epesa makambo, mso ya Wilo ekontredire. Aire mosusu. Loka mpe rekima film baketre fo bato baza wana wana mikolo arme lourde vaudou code 555 ya mosu nde ekopesa so makambo, mso ya Wilo ekocontredire ya Wilo mpe fa bwana décembre. Ah, donc yo mposa clip na ya Wilo lisusu, olobili mpe kaka na So ye azalaka na poto, afandaka toi te, songa nolukeli wapi kebino bolobanga, nolukaka bango sofi nange ezano nolukaka kaka biso boye. Te, les gens dit que biso totuli kaka mutuna. Eza Biso oza na makambo kaka. Eza nini? So makambo so epesi, makambo epesi, bakanga mopepe te. C'est-à-dire eza nini? Style na bango na yanga na deux styles différents. C'est-à-dire so otali cachet babali puta sobo ya trop sauvage, bango oza moto ya liboso na Congo na memi style oyo na jouer longo nati costume na veste sans complexe. Napesi Sudiata mbote esika yali na film moko tojoue na Sudiata. C'est ce que tokende tochange basite babeta soko ye biloko tolongola ngo mpe nzela nzela totambolaka boye telemo ozala bachien momika badesaka babalabala ye alata chemise biloko nalataka simbi babiloko na maboko na Marie Jeanne, apesi Marie Jeanne mbote. Sikoyo esali ke tobeta yango nzela nzela pa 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 o sotabi nono soko boyo ekomi koloka boliko yango ata ye na sante na yo tala mokie nango nakotika libanda te. Cestadi style na ngai ya sauvage, soki mbuma eteli na kisauvage oyo ata mwa 1 2 bango bolinga nga mbuma style ya pasi. Bon, quand même, moi ça va, moi deux personnes baolinga nga, bon, ça va déjà, deux déjà ebele, nasengi sécurité de kaka. Ok, merci, merci Papa Liputa Kiri Kiri, merci vraiment. Abonnez-vous massivement dans Les Amis TV, hein, mon cote, mon boss depuis France, président Bana Matungi, José Duwenge, moi ça me bon, la Belgique, Balobi, Wampaka, Wapaka de Madrid, mon vieux Wapaka de Madrid. Yo babengi yo te. Te babengi. Nga Papa Liputa ekomaka soki nasala émission, ekoma na comédien moko boye baka 3 5 4 babengaka balukaka na bacomité zwa nde yo moto oyamba ye, abengi ya bando benga baloba babwaka soit disant bo basalanga bo babimisanga place boye. Yo eza te, yo eza te, apela kolelaka te. Te, kolela nango kaka po moto nyonso aza na source Yo na so ye. outi kuna. Te, nauti na kuna te. Ah, Naokende. namobanga. Te, naokende nde nauti kuna te, me naokende. Akokutana bato yango. Nakutaka na bango Déjà, parce que nga émission sikoyo esili déjà. Esili Biso te. nde Tozokende. tokende Mwa ya suka na esala mpe bien. Yo moko oyebisa biso kaka ke nga papa Sorobo Liputa, papa Liputa Kirikiri, nabima yo bobima pa nani? Mpo nga kuna yebeka oza kaka danseur ya nani, ya Innocent Balume. Nga nde bayebisi nga o danseur na ye. Epai na yo mona oyokaki oyo artiste comédien, otuna bagagi tututu, nga nayebaki yango te. Yo nde apprendre ngai la. Hein, papa Liputa, yo uta wapi wapi? Rappela ata balandi na biso ya Lisa Miti bayeba pe na epa bimisa oyo. Ndima pe moto asala yo. Soki elo ekabole biso ya science ya makambo lisolo ya makambo ya mwasi na mobali, mibali biso mibali tosala système ekosimba te. Ayo mosusu eza eloko wana ekabola ye biso. Bino système moto oyo oloba makambo wana, oyo asalaka bamakambo wana, mosusu ye ezalaka mpongo nalingaka na makambo apropozaka te. Et en plus, je ne pense pas que bagroupe esika na uta naleki na groupe oyo ezalaki na makambo kisi. Je ne pense pas. Wana oti baprésent sai sai napesi mbote esika ali, oti bangabi na ngabios balobi yango so lipasa na po Firenze mami Chokisa, mbote esika ozali. Nauti mpa na groupe de réveil pa mama nanga Marie Hélène, wana toyaki na baprince Chabani, bafabrice Mbala, bachristien Shoga. Après na olongwa kuna, nake pa Caleb, naye kozonga lisusu mpa Caleb, na otourne pasteur patron. Nga na joua bakabi, nga na joua babiloko dingi fala tue dingi azali na Lubumbashi, nasala babiloko wana wana esala bacostume, ezala costume cravage dans le sérieux, na ma boss quoi. Après na kolongwa, je ne pense pas groupe na tangi ezema makisi ya omoni ya makisi te, parce que ye oyo ye oyo ye oyo alobi ke afaçonne soko papa Liputa apesi ye makambo, ye moto asala makambo apesa moko ezalaka mpo esimbi te. Ngane mpo ye propose, ye alingi mambo ya mwasi na mobali, amona mobali tosala ngo nde. Tala kaka ye babalaka ye banini, osa divorce na dejo. Tala kaka ye babalaka yo kitoko te, elo esalaki biso ngane to marché te, yango wana. Vraiment. Mpo ye babalaka ye, mais sikoyo na kamwe mpo abengi te na émission, po ezalaka kaka sobo papa Liputa yoka trop rancune, yo na baninga na bacomédien boyeba boyokanaka te, bona bona boye. Après appel elela motu moko ando oyima toi appel, oh merci. Baémission boleve ezalaka na émission ya bato oyo babengaka te boye nde bien. Ok, merci papa Liputa. Tokomokende vers la fin vraiment ya émission na biso, taka tozokima na nsima na ngonga. Papa Liputa, conseil nini okoki kopesa baartiste comédien oyo baza na barando, baartiste musicien oyo bazoyokana pe te? Otourne clip na oyo, oyo kuna siliki, okepa oyo, oyo kuna komi kosala neti kofinela yo, tandis que yo mpe oza ozobakisa un plus na baclip na bango, ozobakisa un plus na badanse na bango. Conseil nini okopesa bango? Conseil nango opesa na bacomédien na ino na bacomédien, tozalaka na bolingo, tozala na bolingo. Soki makambo eza pa oyo to pa oyo, fo kopesaka avantage. Esa eloko te no te, elongo na eloko te. So olobi ke eloko wana esengi règlement film, moto nabengi esengi yo échange te ke baobenga yo esengi règlement film, baketre vraiment nde okoboma nga to na na brasa aza wa te, ya liaka balaka bato ye tososaki etari mpoli. Ah ok, bilo wana ebebisaka baréputation ya bato, ebebisaka baréputation. Tozala na bolingo, tozala na bolingo vraiment. Bacomédien wana ya message, tozala bolingo, tolingana. C'est-à-dire tozala mpe différent na banzela, comprendre pa Maswako ayaka ne père, c'est-à-dire ayaka na ye père papa Liputa Sorbo ayaka na ye yango mo déface. Omonake ngai na Maswaku na ngai to banzela moko te, ozomona tofonctionna kitoko na Maswaku. Omonake tofonctionna kitoko, ozomona Maswaku aza na intérêt moko te. Papa Liputa ke eloko boye basenge ngai aétouffe nga, aza na intérêt moko te. Nga mpe naozala intérêt moko te. Eloko basengeli baMaswaku ngai na étouffe, toya na intérêt moko te. Mais misusu baa na biloko wana. Babomanaka bango na bango. Ozalaki na ye bokabwani, ozongi palo sentir yana. C'est-à-dire bomesana, bomesana yango. Moni bolingo ezala, bolingo ezala na biso bacomédien, bolingo ezala. Yango nde pas Innocent et puis pas viene Fali. Ah oui, conseil na opesaka Fali na Innocent te, baza bacongolais, baa bacongolais, bakobomanaka te, baa mpe bameme nzela moko te na genre musique. Mais Fali na Innocent, président du Cap Innocent ozalaka pipeti na ye, pas présent Fali epa nani, pas Innocent. Président Fali ozalaka pire vie na ye, ezalaka misiki. Ngai nalingaka bomoni monde art esenga polémique. Bino nde bato bomemaka ngo na ndenge babowaka, bino nde bomemaka ngo na ndenge baletonis, bomemaka ngo na ndenge bacurtis de blé, bomemaka ngo na ndenge baronjoris. Or yango te, eya nango mona ndula esengaka mpe bongo. Oyo abeti, oyo abeti g bala bango na bon terme, eza kaka barakebefile bakete lufama nde esenga bongo. Comme conseil eza président du jeune, tala koza président jeune quoi, obetaki eloko wana ya likolo, deuxième plan fo emata susu, ekita te. C'est bon comme conseil yango wana mpona baza bacongolais. Eloko mabe ya te wana kaka barekema fila ndule jeune esengi bongo, totikomea bona babowaka. Ok, merci Kirikiri Papa Liputa. Merci na bino nyonso vraiment bozalaki wana. Boso nani? Boso nani? Boso vraiment nani? Papi Mokoto depuis France, président bana Matonge. Papi Mokoto depuis France, tala vraiment Papi Mokoto président. Boss, tala Papa Liputa yo Ricky Banfil, Bakete Luvamando. Nayebi te nzoto vraiment mpe elembi biso na problème boye ozanga elamba eza mwa mpasi mwa kode osala bien bachaine ya boye nde fo ezalaka biloko ya boye nde ozosentir ke vitesse nabike mokoto tala da mokoto aolembisanga nataka na mokoto nanga na 44 na se mais mingimingi western union tala kaka vraiment boss naleli nabike kode eza nango. Ok, merci. Bon, bah, remerciement. Moi, quelques noms, bah, dédicace au Roko na Bayayo. Numéro de téléphone, et ça, la biso bien. Pour recevoir Papa Liputa, Sorbo, l'homme de Kiri Kiri Ngayeyo. 243, plus 243, 66, 75, 222. Plus 243, 66, et plus 243 89 66 75 222. Wana soki obengi Papa Liputa Sorbo, naza prêt mpona baspectacle, naza nasala baspectacle, baclip, bamotu oyo wana beza bagage na yo. Ekipe ezalaka makasi ya kosakana te, toza biso tu. Apesi mpe mbote na ngai na sali, tala kaka Marakuja. La reine de mwasi ya YouTube. Boye nayebi te, osentir mwasi ya mokusa aleki ntaba na gu. Oh. Faut sentir, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Napesi mpe mbote na moi na nsima ya caméra. Oza na Héritier Mwa Mukasa. Héritier Mwa Mukasa. Caméraman ya Bouga. Acompliqué kaka nde basi mpona taille, problème Oh. ezaka ya basi na taille. Merci, napesi mpe mbote na ngai na boss de boss Eric Mandala, babinga yo l'homme de Kiri. Eric Mandala, boss de boss, c'est-à-dire eza so batangi kote na yo alinga na koti ngai yo Papa Liputa, ngai oyo nazolela kaka mwa eloko yango. Napesi mbote na Mamadou Aricho, boss de boss, motema mama na ngai Bibi Chamala. Napesi mbote na ngai na prêtre ya Bandal Norbert Bisaka, prêtre ya Bandal Norbert Bisaka. Napesi mbote na ngai na mama na ngai Sholi Mayala ya Bandal Masango Foire elengi mpona kobeta jeu de 6. Mama likofi okangaki wana efimba te, tika kaka bongo, pesa kaka bongo. Napesi mpe mbote na ngai na Resi Sumbo Mwasa Poto, Mireille Sanduku, mama talaka na ngai. En tout cas, je vais limiter, je peux aussi limiter parce que j'ai envie de fonctionner, parce que je suis quelqu'un quoi. Napesi mpe mbote na ngai na napesi mbote na ngai Ferrari makolo mwene wana, basoldat ya Sorbo, Jansi Loboko, Jansi Loboko. Napesi mbote na mama na ngai Niclete, mbote na ngai mama na ngai Niclete Munginda. Napesi mbote na bebe na biso Joana Lelile wana, mwana na biso, c'est-à-dire leki na biso quoi. Bambote, napesi mbote na basorbo mobimba oyo nazangisi te nzela eifkombo veya lisusu wa baza ebele, baboss te Ata boss. tant totema na danse. Fona bina lisusu. Faut tobina suka. Oh Tata là okenda là. mwa bien. Merci na bino nyonso bozalaki wana vraiment mpona Papi kolanda Mokoto, biso. hein. Papi Papi Mokoto, Mokoto, président bana boss, Matonge président Bana na Matonge. France, donc zala yo vraiment. Papa Liputa ye yo Oui, market. vraiment. Ok, merci. Merci à toi, héritier Mwamukasa, na nsima caméra, grâce na ye nde tozwi bason kitoko et puis bilili kitoko. Et merci à toi, Piro Malanda, mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles. Prêtre babi Yesu ndoki. Nani? Babi moto asimbi mikolo ya Ngola a numéro 1 mikolo boss aunga kadi boss Isa aunga ngai yeyo rege mafili bakete luvamandu arme lourde vaudou 555 code. Merci. Boss Napesi mbote. Issa. Napesi mbote na moto wana te eloko nabebisi bikila. Ah bon? Ça dit pas sololaka bien quoi, maître Doma, maître Doma, rege mofile, manifeste toi. Ok, Peut-être nous si formons. tu solol, on te solol, voilà, merci. Merci Nabino Bozaki wana, vraiment. Merci à toi, Soula Ricardo Zouaou, Olivier Makambo na kati ya Portugal, et pourquoi pas à Dadi Manaka, Yangande na kati ya Belgique, et salon de coiffure eza kaka moko na gare du Midi, chez Dadi Manaka, okoti okobima ndenge moko te. Merci à toi, Dimitri Bongani, à la formule gagnante, et merci à toi, Babi John Yalala, na kati ya France, et merci à toi, Dico des chauffeurs ba grand car na kati ya Paris, Floribert Kalumbu Kansongo na kati ya France, Matou de Vendôme na kati ya Londres, Passi Pambou les Vietnamiens de Londres, ba gros bisous na bino nyonso bozalaki wana vraiment pona kolanda biso, tokomokende vers la fin. Nga pe na omekaka mwa ndambu. Kiri kiri totemaka na danse. Babi Papa Liputa ye yo Ye yo, featuring Babi. avec Marakuja, la reine de YouTube. Marakuja, tala basimbi YouTube, babi YouTube deux Vraiment. fois te bacharge ye yo. Ok. Rege mafili bakete. Ok, tokeka na danse, basisa yango kaka babeta yango ndeni. Fo tokende lelo Afrika, elo Afrika mikolo eya boye, bloqué bloqué kuna ma bloqué toke bloqué kuna. Eh, wana ya mipanzi oya bloka sika ozapa oilo nayoki. Merci. Ok, bye bye.